lelo yo liberté d'expression auto tient la constitution IDP c'est boya aza agonisé nayo sarabatu li babe ya Congo ezayi de pes le quoi ba boya ka ni constitution oui le quoi ba ebi angote ba kosa la nyo soete mae koma makuna epe mate na bango kolobate na bango ko denoncer te nazongi sabato na sima malou passa la tribune awa alobi na pibiaka resultat na ba blende nani nde akanga malou en son temps les lois ne connaissent pas lobby bien que maramba ko lobanga na ko considérer en côté mais nga na ko li ke te ke za droit to peza pona wana nde fo benga yake no samba na ko ngo benga batu pona nyosote olo baba bengio ba pete ba bengio ce que ça même to lo bakaka mais eza parmi ba élément to ko kotisa na marche vers la dictature oyo ba yo bazala kana dictateur dans le passé bazo ko appliquer na mboko e koma démocratique faut ko yisa ndeko mu ya ata ko kamane ma b secteur a communication wa to yebi na biso a ko kamane ma b la preuve c'est que ba jan atasi ba na grève to yin to ndimi na biso mais en ba débat musu ya ko kotate pour pendant 18 ans bo kamane ko kabila mu ya été du FCC tout terrain sa zui maloba alobi bi loko mi balé alobi ali boso consensus faut ezwa mana makambo a processus électoral ya RDC pour na ko boya ma b ya lobi Yami bala lobi faut ba intégrer ba ton opposition na CENI. Bisote Guterres. Si ko faut za gara mouyaya pour combattre position wana. Position au sein un calendrier électoral. Position ko si ko boya glissement. C'est seulement mouyaya pour boya yango. Ce qui ne ko candidat de lobi ba za kina ne ko kabila. Ne ko mouyaya pe lobi ba za kina ne ko kabila. Donc bango mi balé bazana les sommes morales ya ko pesa bisote.